Natango lo sambo ya balongi. Béni soit l'Éternel des armées. Oyo aibi na kobatela nga na yo. Oyo aibi na kosala biso na oto zala na tango oyo. Bien aimé, pesa attention na yo epa na Nzambe. Parce que tozokota na kati ya dimension ya profondeur. Mais avant dimension to partageaka. Oyo ezali pensée ya Nzambe. Oyo to bengi liloba na Nzambe. Yango na tang oyo mutu nyonso soit position à prière. Oyo azolala la musaye. Pesa attention na yo. Attitude na yo to vandi na se. Prière ya sacrifice. Mengi to vanda kana se. Zo esika na oyo ya kovanda. Opesi Nzambe motema. Opesi Nzambe miso. Pesa Nzambe matoi na yo. Po ete tokoti te mutuya. Nzambe aza malamu. Yango tikete Nzambe aiba na kopambola biso. Tant tozo koma liboso na Nzambe, mwana nyonso Nzambe il faut koyeba kobatela attitude na yo. Mwana nyonso Nzambe il faut koyeba na komikotisa. Parce que devant Dieu, yende azali créateur, o esengeli ke ba genou nyonso, ma bolongo nyonso nde bana kokumba melaye. Au nom de Jésus-Christ, yamona sengi mwana nyonso Nzambe, pesa attention, pesa matoi na yo. Mais liboso ya koyoka penser en Nzambe, ya solo sengeli to bonde la muke. De grâce, Père de gloire, entre tes mains je recommande ton peuple, parce que ndo Nzambe malam, yango tikete Nzambe zwa contrôle esika oyo. Ngolu na yo likolo mama moko, papa libota moko, pe likolo mosali na yo. Ozo salela na poko na lelo. Sanctifier moko na moko Nzambe. To trouver ngolu nde ganga ekota na discernement, ekota na kata be écoute na biso au nom de Jésus-Christ. Amen. Nzambe aiba na kopambola biso ya muna bien aimé. Shalom shalom. Eloko na eloko solo ezana tana yango. O temps mutu ya to komesa li temps ko kumisa Nzambe, ezali temps ko s'exprimer liboso na Nzambe parce que tozana voix mo kaka to ko s'exprimer na Nzambe ezaka na nzela ya losambo. Yango mutu nyonso aiba na kofongola losambo ne na kati ya motema parce que prière nyonso po ezala puissant, il faut ezala accompagner na motema na yo esika moko. Yango Nzambe aïba na kopambola biso bien-aimé dans le Seigneur. Yango tango to komisko zalita ya mutuya. Tu dois être poussé de ta foi. Alléluia. Isengeli ozala poussé na kondima na yo. Kondima na yo isengeli e poussé na ba acte. Ebele bayoka kondima. Kondima ezaka koyoka te. Kondima ezali misala. Yango mwana nyonso Nzambe kondima mutoko sana na yango te soko sana boyebi te. Parce que tango sana boyebi nde pesio assurance. Alléluia. La connaissance te donne l'assurance. L'assurance te pousse à ta foi. Alléluia. Tu dois créer ta propre foi. Comme les salettes individuelles, yango sengeli o créer foi na yo. Ah ndenge na yo kililoba na Nzambe na moni oyo ndeko bikisanga. O créer foi na yo, o s'engager pe nango. Pour o créer foi, sima o s'engager. Tango s'engager 22h nyonso ataba la musinga te. Ponge bandosila. Automatiquement parce que tu t'es engagé à ta foi. Tu vois ça? Na nyonso Nzambe soko s'engager na kondima na yo ata lobi prière à 3h okomona kana 3h eloko moko esalami osali nini olamuki pona nini ekomi automatique parce que le Saint-Esprit aza en œuvre na kati na yo mwana na Nzambe Nzambe aza molimo yo za na nzoto eza ya masumu okosolola ndenge nini comment est-ce que tu seras en communion avec un esprit si tu n'es pas connecté si tu n'es pas initié? Non, tu dois être initié par le recevoir Christ comme ton sauveur afin que tant yoko kota na muzindo okomona Christ abandi kosala akopousse même intention mwana na Nzambe tango za na présence en Nzambe asuka kate akata na kapeti yango moni mutu nyonso zali foi na kati la parole de Dieu parce que la foi c'est la parole. Alléluia. C'est pourquoi notre Dieu nous parle que tout passera mais sa parole ne passera jamais. C'est la quoi il avait déclaré que tout est accompli. Libota dans Nzambe comme tout est accompli alors nous devons marcher selon la foi. Dans la foi il y a les écritures. Dans les écritures il y a la promesse. Dans la promesse il y a l'engagement. Dans l'engagement il y a l'alliance.
Amen. Yango mwana nyoso ya Nzambe tango zoya liboso na Nzambe mimona na minute oza mwasite na minute oza mobalite na minute oza mwante na yeka ka liboso de ya papa. Je m'incline devant toi Seigneur parce que tu es le créateur de l'humanité. Yango nkolo na epa na yo, le Dieu de toutes possibilités, le roi de ton salut. Yende apesa lobiko na mokili. Yango na poka onaza ko présenter yo et ke côté mai moko songolo pakalate mais non présenter au Jésus-Christ de Nazareth. Tozobi kanatan eza difficile. Mokileza ya koinda, mokileza ya komemana, mokileza ya koningana, mais bien aimé, celui qui a la parole de vie à sa jitakati. Muto aza na parole de vie na kati na apalpitakati. Muto aza na parole de vie azala kamporter na n'importe quel venti. Yango na zoebiso, quel que soit ba fléau, libota na Nzambe koninganati. Amen. Position na yo et qu'on rendre yo fort liboso na Nzambe. Alors ce soir, quelle est ta position devant ton créateur? Amen. Soko otiki position na yo eza faible, diable a koiba yo. Diable a ko emporter yo. Diable a ko utiliser yo. Diable a ko salela o nyonso ye alingi. Parce que assez azui possession na yo. Ne blague pas avec ta possession. Nengina pesore mamoko. Moi na Nzambe. Soko komina na dimension ti ya kozwa possession afina yo. Moi pe makamno si mezati. Parce que vous allez incapable à comment gérer. Vous allez incapable à gérer spiritualité na yo. Vous allez incapable ya koyeba na kozwa possession. Alléluia. Yango moni bato ebele bakansaka état d'âme ezaka ya mutu. État d'âme de lié aussi existe. État d'âme ya travail ezalaka. État d'âme ya mobile eza, ya mwasi ezali, ya bana pe ezali. Alléluia. Okuza lobanga ka Nzambe, mobotami na famille kozana état d'âme na mabe, tu seras combattu à cause de la grâce que Dieu a mis en toi. Yango tina. Yango moni foi. Il faut fungolo misu. Alléluia. Na développement nanga, ta foi doit t'ouvrir les yeux. Amen. La Bible me dit ceci: mon peuple périt faute de connaissances et manque de connaissances. Amen. Il y a toute une grande différence entre manque de connaissances et faute de connaissances. Dans faute de connaissances, on va te corriger et tu vas reprendre le bon chemin. Amen. Mais dans manque de connaissances, tu dois prendre les Écritures. Amen. Que je te prête ce soir. Amen. Que mon Dieu te délivre maintenant. Amen. Que mon Dieu te bénisse maintenant. Amen. Au nom de Jésus-Christ. Yenda zanzambe, li pambolia solezaka na maboko na ye. Tango se disposer même 2 minutes accompagné de ta foi. Oko palper. Alléluia. Yango balobi foi efungolaka misu yoka biloko. Lebisi mutu so bon appétit. Foi na yo fungolo misu. Na obetelo lisolo ya mutu moko ya mukuse na kati ya Bible. Oyoka mezo chance ko yoka ngo. Ya mbango lyo ko fungolo matoi. Alléluia. Yebisa mwasi no pembe na vali wa mukuse. Yebisa mobali no sko vani yebo wa mukuse. Alléluia. Mutu alingaka ba ebisa vérité te. So besi mutu vérité kuma loko les zokisie e kuma loko ninga yebisa tala pe mulaya ya. Tango mulaya ta le tala mulai et soit te olobelinga porter mukuse et soit te parce que na mukuse prêche. Mais attention, mukuse mena eloko akati. Alléluia. Wa muke mena eloko akati. Wa munene mena eloko akati. Wa mulai mena eloko akati. Alors tala ndeko na biso mukuse ya Bible. Muto mukuse ya Bible dans la foi o efungola ke misu et pesi biso lisolo yotote yae. Na ebisi yo mwana na Nzambe. O sala lisolo na mbokoza. O sala lisolo na famille na yo. O sala lisolo na entreprise na yo. O sala solo na kata baninga na yo. O salo li solo parce que Nzamba lobi, il est le Dieu de la différence. Amen. Il n'est plus dans le tombeau. Alléluia. Les lomo qui les ôtent à yo croix. Paul Moussango a ôté à yo croix. Parce que croix est une référence. Mais les lots, alléluia. Les lots comme une des lèvres de la croix. Parce que Nangomba, les lots tika la kangomba. Batwa kenaka ressemble là. Croix basi basi liba et se beba. Mais n'ebisio, Jésus a qui na masolomi balé à somo. Alléluia. Masolomi balé à somo. Akufi. Alléluia. Bakundiye mokile tsali dekre balobi pona esili esili baebakite azaki semence de vie balobi pona esili amikosi yenda tindingu ya kosekwa yango na lobi sekwa vino prière sekwa est-ce que bachango na mulani na bi panzana. Tu es capable de tout parce que tu as un Dieu qui est puissant. Il s'appelle Jésus-Christ de Nazareth. Yango maintenant foi tango fungoli zache misu. Ah,
tango miso efungwa mutako mamaele yango mona kandoki bakoma kana ba maele mususu miso akufungwa mesala ka jeter yango ne simona na Nzambe que la parole de Dieu fungolo révélation. Amen. Que la parole de Dieu fungola yo mato. Amen. Alléluia. Amen. Yango moni Jonas ayoka kinzambe na matoi me akima kinzambe na misu. Ya mutunde ya Nzambe. Matoi nde ya Nzambe. Tangu yoche misu na matoi na conflit okaniso kokima wapi. Ozane sika kokima te. Ndokyo lokaka yo atambola na mabele ya Nzambe. Lokola tambola na mabele ya Nzambe. L'image de la chair c'est la faiblesse. Na biso baza ya kolemba. Na biso baza ya désenvoûté. Ba déjà détruit, ba déjà étouffé parce que batanga ki kombo na yo. Parce que ba mema ki kombo nu na mabe. Ya mona lobi kangwama, na bi fongwama, na bi kende musika au nom de Jésus-Christ. Amen. Asa Nzambe malamu. Nini ko bangi saolelo. Nini ko bangi sayo. Na Satana yebi somo Nzambe. Aibi puissance à résurrection bao ya bango bakufati lelo toyebi ba numéro na bango ba adresse ska bakunda bango mais o ya biso adresse tika babike na libanga supporta kité libanga batela ke comme barrière et supporta kité po e mona kité na ebisio liboso mi pepe même caché 166 même balobi ba vaccin na ebisio e komona yo témoin na Nzambe ba plan nyonso bakosala ba ebete osio simba mi na Nzambe. Amen. Arme nyons va côté le misapo na yo ekosimbate. Yango Bible ils te feront la guerre mais ils ne te vaincront pas. Amen. À cause du nom de Jésus. Le nom de Jésus c'est notre croyance. Amen. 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 Yango zo mona sikoyo Zaché. Il était de petite taille. L'identité, première identité de Zaché, il était de petite taille. Yaya, ce que m'tabi asa mukusa fingiote. Posa mukuse. Prêche. Mi yeba. Identité toza côté on a poko lelo ezali yondo miyeba. Amen. Naza faute tete soko na carte te wa faute. Amen. Soko na Yesu te na biso poko lelo za faute. Amen. Non te bato ba comprendre Yesu. Alléluia. Toi ba faute tete. Est-ce que ça là l'identité moi c'est même ka identité ya mobile. C'est comme biso l'église ton même identité à Jésus-Christ. Zaché abina soka sangwa Yesu ngo Petro mais mutango bi kama osala. Ngana kondimati ngama ona vivre. Ta foi doit t'enseigner. Amen. Ta foi doit t'orienter. Amen. Ta foi doit te pousser à faire quelque chose de bon. Foi na yo memo na busoba te. Foi na yo memo libanda ya Bible te. Foi na yo memo musika ya Nzambe te libota na Nzambe. Alléluia. Zaché il était de petite taille. Tango yoki sangwa Yesu, foi ya Zaché zalaki affermi. Zaché lobi, je dois faire quelque chose. Je dois chercher la face du Seigneur. Il est temps, na âge à la Odyssée, na temps du soir, te bana koluka elongi yanza yanzambe. Zaché akendaki koluka elongi ya Nzambe. Mais azalaki mukuse, tango zoluka elongi yanzambe yeba kobunda. Amen. Tu dois savoir lutter quand tu cherches la face du Seigneur. Si tu ne sais pas lutter, je te conseillerais de laisser, d'abandonner. Alléluia. Nzamba zana posa ba goigoite. Nzamba na posa ba leader. Alléluia. En tout cas désert na kolanga na kosambela sambela. En tout cas na kobando banga Nzambe. En tout cas na bando ko luka Nzambe. Zaché tangwa yoki abaki makambo na osale concerné bana na ngati. Amen. Azalaki chef de publicain. Zaché n'était pas pauvre. Alléluia. Mais en lui il manquait quelque chose. Tu peux avoir tout ça na bambongo na yo, wana ba beauté na yo, kimbinga na yo, mais les bosso Nzambe zelo côté. O ezali ya mutel bosso Nzambe, eze loko ya tia na kati na yo. Alléluia. Grâce à Nzambe na kati na yo et pas na ezali gloire na ye. Amen. Zaché, il s'est décidé de chercher la face du Seigneur. Alors aeba kite ndeni na kosala balobi maintenant Yesu yo wana zo na nzela Zaché pa kumko na nzela amona batu nyonso baleki na mulai libota na Nzambe makambo eleki na mulai tala pauvreté eleki na mulai tala déception eleki na mulai tala balia kutim lelo eleki na mulai mais ko décourager parce que eleki na mulai non foi na yo ezo sala nanu foi na yo esika molile ezali yango kozala mwinda
foi na yo esika kombe telemi yango nde feza la parole foi na yo esika bangi basalo baba yango nde ko choma loba foi na yo yango nde ko tracer nzela parce que ton créateur il est le chemin crois na yo esika le côté zali yango nde ko za la vérité alléluia esika kufa ezali foi na nde ko pesa bomo yango na bi o ekufa ki na vie na yo et recouvrir bomo au nom de Jésus Zacha bandiko ya Zacha zoya azoka Jésus aomona Jésus te pona petite taille na Zacha le bi non na simbite moi na simba pe zate pona mukuse na ote bato mikuse lelo nde ba incapable alléluia David aibaki ba programme nzambe te alléluia ya ibaika lindanda na ye na koboko la bampate na ye oba kotinda na zamba ya na kati na oza na responsabilité faute eza ya nzambe soko réussir te mais faute eza ya yo parce que oza ignorant oyebi te koza mona nza ya nzambe kwa kize nzambe teke faute ya nzambe non faute kozala yanga na yo parce que ngokota na muzindo te ya makambo ya nzambe. Amen. Zaché, il était de petite taille. Zaché, tant que koluka Yesu, abinga le fona affronter mutwana tala. Pourquoi na lelo nazo sakola, oyeba na ko affronter des nzambe. Alléluia. Yeba na ko affronter nzambe. Pour na ko affronter nzambe, première condition, tu dois savoir affronter ton propre corps. Alléluia. Banda ko affronter nzoto na yo na caractère nango. Alléluia. Soko longi caractère na yo o affermi foi na yo o vandisi yango kende liboso. Mwana na nzambe kotala kasimate. Tangu Zacha telemaki akomi liboso amoni tala batu bazo kende bele bazipi Yesu. Amoni albi eta inanga ibominga. Libota na nzambe peut-être lelo ignorance na yo bomio. Peut-être lelo lourdeur no avia après ebomio. Zwa responsabilité. Nzambe asala kaka na ba responsable Zacha zo ki responsabilité ya kolukelongi nzambe ata mona ki batu misune décourager te pour ageleki misune décourager te pour makambo simbate na bizongisa misuno na foi initie tes yeux dans la foi tu verras la main puissante de Dieu. Zacha baniko poussana Zacha lui non. Il faut na reculer. Foi na Zaché comme tambusae. Ba biso que foi e fongola mutu misu. Foi Zaché e fongole misu. Et le bizonga na sima. Banda kotala nzela ni na koleka tala. Nzela otozolo bela lelo. Eza nzela ya France te. Eza nzela Hollande te. Eza nzela tamso RDC te. Ande motema na yo. Motema na yo eza mabele. Motema no ezali nzela. Oh Yesu ifasa nini? Atambola avandisa promesse na e. Promesse nzambe nde babenga ka Saint-Esprit. Il n'était pas parti au ciel. Atikala na yo, azana yo, azana kati na yo, yeba kana ko utiliser ye, yeba na ko soucier na kati makam na yo. Zaché, atala lobi non, je dois faire quelque chose. Foi ya Zaché comme ça qui révélation et matisa qui est dimension. Quand matie dimension et pesier courage et pesier force. Oyo perdra na biso zo courage, nano koité, zo courage, na nécessité. Les paniers circulent encore. Zaché tala mutu so kaza mukuse, makoloneza mulai. Osomala mutaza mukuse makolomilai. Zaché lokola zaki mukuse. Nyonso Zaché zaki mukuse. Maintenant Zaché, mituna sko Zaché moni nzete. Oyo babengi si comment en français, libota na nzambe. Nzete mulai. Tala identité nzete mulai. Mais identité Zaché mukuse. Mais en Dani, mais en Zaché, il avait un esprit. Amen. Alléluia. Amen. Il avait un esprit supérieur. Comme Oizaki Nakatia Daniel. Le Luisa Daniel te. Le Luisa Zachete. Le Lotanga Kombonayo. Le Luisa Paul. Le Luisa Yo. Le Luisa Ye. Alléluia. Atalin Zete. Abim Messenzete. Dans son peso ordre. Naomata na Rosietate. Amen. Naelsi Mutumoko. Na problème ezotungisa yo. Ba affrontaka problème en face. Monguna babundisaka na mukongo te. Ozolemba parce que socha ba ennemi na mukongo. Yaya bakoko sobora suka. Bako beto kibota parce que tikel bangonde di gauche. Alléluia. Ozani na paraprise ni na rétroviseur. Yango na ebisi yo. Zacha zaki na rétroviseur. Abinzete na ko affronter yo. Na esi mutu moko kindoka famille na yo ezali bosono affronter yango. Okomata okonyata bango. Yo bakokitisa yo te. Bangonde bakokita. O bachela mabulu bangonde bakomelama. Bibelo bi bakobundisa okasi bakolonga yo te. Ko balonga yo te fo babundisa yo. Siko yo kimela ka bitumba wapi? Prêche. Bitumbe kozala na gauche na yote, na droite na yote. Il fait ça en face na yo. Amen.
po ezala en face na yo libota na nzambe fungwama miso ya kondima kondima efungwaka miso. Alléluia. Zacha bandi komata nzete yoka lisolo oyo Zacha bandi komata nzete comme il était poussé de l'Esprit Saint. Libota na nzambe, la Bible nous dit chaque chose a son temps sous les cieux. Amen. Zacha tana ekokaki na ote ya mutu tana ekoki. Amen. Tana elokole koki nzete nyonso se retrouver liboso na yo comme sango valeur. Amen. Eloko nyonso ko simba ekobonga. Amen. Musala nyonso kosila okomona bénéfice. Amen. Musala eska yo kokota bakozala béni. Amen. Oyo koloba nde kosalama. Amen. Parce que ta foi otyango na kati ya misala. Zacha matinzete. Zacha matinzete. Alléluia. Zacha matinzete. Amatinzete. Tango azomata Yesu akoma koma pembeni. Mutu ana foi misune koma kakozumela kona musika moni pembeni. Alléluia. Ozalaki musika bando mona ngo pembeni. Ozalaki mukusi pe musika ekomi kopusana. Na esi mwasi moko tala gerizo no ndenge zoya. Tala libala no ndenge zoya. Tala mbongo no ndenge zoya. Tala kokola bana no ndenge zoya. Tala ndenge virisa ngo ezoleka. Kotanga kanokuti kombango te ezoleka yaya. Na ebise ezoleka. Poussière. Alléluia. Parce que aux ananzambe. Zacha tango amati akomi komona alekaki bato nyonso na mula. Na ebiso c'est avec Christ que nous ferons des œuvres. Pour ça l'exploit, il faut aller na Christ. Amen. Yango ntango tokota na prière lelo totomboka bana na nzambe koma mulai koleka bandoki na yo koma mulai koleka bato bakanga famille koma mulai koleka bato bakontrola kayo koma mulai koleka bato batonga kayo muto za na valende batonga kayo. Alléluia. Ti ba otonga yo parce que yo ndoza na eloko mbuma ya kotela yango bachakaka melobite mutu nyonso ndako buka yango. Amen. Okolula mbuma na nzete mais ça tondo ko buka yo mona kango na tongo mais ya kozala na courage akoluka nzete ya kobabolango yo tango luka nzete monite mais ana mutusa ya ko viser libanga foi na yo etindo na quelque chose foi na yo epoussé na quelque chose prière na yo ezala makasi prière no epela moto. Alléluia. Nzamba komaka moto tamba présenter moto so ba ina na mupepe nzamba kokoma mupepe lokola virus elebe za mupepe nzambe pe ayina mupepe ate balobi baza moto nzamba komi moto tamba telemisaki ba kosi pour na Daniel nzambe avec la kitala soki ofunga mimisu ba enemi no bakufa misu. Amen. Ko ba enemi no bakufa misu il faut yonde nanu ofunga mami Yes. soko bongi bango comme retour à l'expéditeur parce que yozo déclaré retour à l'expéditeur bango yo o komi na place te latana nu kazaka Zacha komi likolo tangu Zacha komi likolo regard na epé changer tangu zaki na samba ndota na nzete bu. Mais tant amatil qu'on a cette heure monta parce qu'on a c'est naibisi yo ndeko nanga mama nanga papa nanga libota nanga bando contrôler bango so wa likolo komi ko contrôler makambo yo ndeko za na facilité ko bamba bango libanga pourquoi na lelo bango na ba so ba mama na mabanga. Amen. Bo bango moi ba atteindre les sous ezati. Alors la Bible nous dit ceci, c'est lui qui sonde le cœur et le rein, ce n'est que Dieu lui-même. Qu'il sonde ton cœur maintenant. Qu'il sonde ta vie maintenant. Qu'il sonde ton travail maintenant. Qu'il sonde ta maison maintenant. Au nom de Jésus. De Jésus. Alléluia. Akomi kotala bango. Tango azotala bango, mokile komi koni. E komi koningana. Alléluia. Mokile sko zo ningana. Balubi makambe ko sala mandenge nini. Toana Luc 19 1 à 7. Alléluia. Yoka sikoy. Jésus étant entré dans Jéricho traversait la ville. Et voici un homme riche appelé Zacha, chef de publicains, cherchait à voir qui était Jésus. Amen. L'identité de Zacha n'était pas pauvre. Alléluia. Zacha, il était riche, mais il était de petit état. Alléluia. Il avait seulement besoin de la visitation divine. Alléluia. Au cause à la nambongo, au akitoko, au ani etali nzambeti. Problème nzambe ça seulement c'est sur na katina. Alléluia. Pour diable banga yo, il faut aller na semence nani, ya nzambe na kati na yo. Babi, il était chef de publicain. Babi, mais il ne pouvait y parvenir à cause de la foule, car il était de petite taille. Zacha zalaki limité. Balobel biso mutu ya kondima, azalaka limité te parce que kondime fongola kamisu. Kondima nde kopesa yo force. La foi va te fortifier. Tangu fait ko fortifier yo, ata ba telemi. Bibelobi ata batelemi bakopalanga na banzela sa sambo
pona nini yo sili kotelema Zaché tango za likolo miracle bani ko salama Yesu Masia pa o Zaché asalaki eningisi mbala mo motema nani ya Nzambe momo na soloba prière amen yo soloba na motema na yo motema Nzambe bani ko ningana na Hollande mutu mo soloba nga amen na France mutu soloba nga amen na Congo mutu mo soloba nga amen na Kinshasa mutu mo soloba nga amen na Europe mutu mo soloba nga amen na Amérique mutu mo soloba nga amen Asie mutu mo soloba amen ya ona bibo bika vie fungwama toi na guérison physique toi pe na guérison spirituelle yamba yango yamba yango mona yango simba yango mona yango simba yango tika ko imiter bateau ne soyez pas les imitateurs des hommes zala imitateur ya Christ tango Zaché mataki likolo Zaché tango mati likolo ba Nzamba oki motema tala Nzambe pe okobelisa Nzambe stoma na prière na yo merci mutu moko ningise stoma Nzambe abi non je pressens quelque chose il y a quelque chose et na mona nga moko azolukanga alléluia et na mona nga moko osanini aolukanga eza lokola mwasi watangaki makila 12 ans tango azoluka Nzambe oyebi bénédiction na esala ki ke ba apôtre ba mona été dimension à foi na et avec là qui ba disciple ba apôtre ba sala qui aveugle ba koka qui komona te ba situka Yesu solo ba ki matu poko na lelo banguna na yo pe bandoki na ba osituka iya sabi mina mulangi iya sabi mina nzungu iya sabi mina prison momaka na soba na bibima yo saka na pasa libonsela na bibima yo bandoto mabitu na bibima yo batyo basinga yo ndo bamona etuna na bibima yo ndo mibala batukande bamona ko na bibima mabota o ekala na zo déboucher on ba trompe na yo au nom de Jésus-Christ matali kolo foi na yo sengele matisa yo foi na yo na lobi sala loboko bo foi na yo esengele matisa yo na yesi mutu moko foi na yo matisa yo ale mata tango mati oko changer position et moneli banda ko tala bango no na se soko ko motala bango na se oko gérer bango facilement na lusamu na yo alléluia bien aimé oko gérer bango facilement Zaché tango comme la likolo alléluia na tanga na makomi na 4 alléluia babi il courit en avant et monta sur un sycomore pour les voir parce qu'il devait passer par là. Alléluia. Et si kaya kendaki komata, ndezalaki pe nzelaka ko Yesu osani. Na ebiso lusambo zobondela. Nde lusambo nzamba zozilaka po asalela yo. Babi, lorsque Jésus fut arrivé à cet endroit, il leva les yeux, il lui dit Zaché, hâte-toi, mamai. Botika na bandela. Lorsque Jésus fut arrivé à cet endroit, il leva les yeux et lui dit Zaché na ebisio soko mati ba otanga kombo na yo prophète ebe ata kombo na ote menzamba ebi kombo na yo alléluia kombo na nzamba otanga na poko na lelo Zaché ye atel ya matika likolo azotala amona Jésus s'arrête alléluia Jésus s'arrêta alléluia Yesu atelemi na ndaku na yo lelo nzamba akoto na ndaku na yo lelo nzamba atelemi yo somona mupaya aina ndaku na yo mupaya zo invité na ndaku na yo est-ce que c'est possible mais lelo mupaya aina ndaku na lobi tikanga moko na ko servir yo na ebisi mutu moko azala ka fier noko le kanzamba kila wazati mutu moko alinga kayo ko le kanzamba zati yango zongisa confiance na Nzambe ou perdre confiance na Nzambe na bi zongisa confiance na Nzambe Yesu atelemi tala sikoyo Zaché tango banda ko mata atala kiliko likolo tango komi likolo akomotala na se Yesu tango zotambala zotala tout droit mais tango komi na sanzete Yesu pa komotala liko nani malanda ngulu Oizana kati na yoza munene. Oizana kati na yoza munene. Révolte ta foi, tu verras la main puissante de Dieu. Révolte ta foi, tu verras la main puissante de Dieu. Seigneur de grâce, cause à la décourager. Cause à la décourager pour balobio ko bongate. Cause à la décourager parce que ça la critiquer. Cause à la décourager pour makambo eleki. Cause à la décourager pour na peine bakate la yo. Chaque chose a son temps. Tana yonde eko ekoki. Yeso tali likolo. Abi mon frère, kita. Aibisaki mon ami te. Abenga ki Zaché na yebisi mutu moko ba obengo na kombo na yo lokola ba obengo na kombo na yo musale sala mana vina yo maladie incurable na kati na kokite ezala sida
ezala tuber, ezala cancer, ezala limitation, ezala kindo kifungola mutema na yo, ezala servitude, ezala limitation, ezala maladie incurable, ezala basale la kona sorcellerie conscient, na lobi banzungu na bango ezika, bazala ya mai, bazala ya zamba, bazala ya moto, bazala ya mpepe, bazala ya bafaux sceptique, na lobi ete soit libéré maintenant au nom de Jésus-Christ. Zaché bakitisiye, libota na nzambe, batu nyonso batambola ki na Yesu bakomaki benemia Zaché. Oh, nini mutuyu aza mopakane yaya. Dieu fait grâce à qui il veut. Que mon Dieu te bénisse au nom de Jésus-Christ. Alléluia. Nzamba za malamu, abongwani te. Il fait grâce à qui tu veux. À qui il veut. Asi à telemi. Muta kokanga mopepa nzambe na vi na yo te. Muta kokanga loboko nzambe na vi na yo te. Mawana muto azobundisa yo. Mawana muto azobundisa yo parce que akosuka mabe. Zaché akiti akomotambola na Yesu. Lelo totangi lisolo Zaché parce que azwaki kondima na ye atiango na misala. Kondima ne fungola ki misu. Kondima Zaché elongola ki soni. Kondima Zaché pesa ki courage. Kondima Zaché epesa ki persévérance. Kondima Zaché sala ki akoma fidèle na oyo ya kanisa ki. Yo mutu na ona motema noka makanisa ya mabe. Makambo ko pesa nzambe lokumote. Ta yango sikoyo. Mutu nyoso asimbi motema na ye na kombo Yesu Masia. Alléluia. Azabalamu. Abongwani te. Banda sikoko tala identité na yo. Oke senga maona nzambe. Zaché bate babi azaye mukuse. Na bambongo na ye. Azalaki mukuse. Yaya banda ko misala autocritique. Yebisa nzambe tombola défaut na yo. Ngai naza mwasi mabe. Ngai naza mobali mabe. Ngai naza mosali mabe. Toke ko senga. Ozo senga simba motema na yo. Banda ko critiquer défaut ya yo. Oezala ko obstacle. Simba motema na yo. Pour qu'ils sont de ton cœur. Simba motema na yo. Dispose ton cœur maintenant. Au nom de Jésus. Alléluia. Kosmage. Yesu Masia. Ngolu na yo nzambe. Ngolu na yo nzambe. Na défaut nyonso. Na mabe nyonso. Na ezaleli nyonso. Na bomoto nyonso nkolo. Zaya yote nkolo nasengi mawana yo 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 au nom de Jésus. Au nom de Jésus, mawana nzambe, défaut na yo, osengi kaka ngolu na nzambe, likolo défaut na yo, likolo caractère na yo, Zaché amona ki mbongo na ete, Zaché amona ki valeur physique na ete, liboso nzambe ba pete za la raté, liboso nzambe ba buka kande, ba buka naka, il faut ça la briser, libota na nzambe, pardon Seigneur, peuple na yo, ngolu na yo, likolo mabota, na kombo Yesu Masia. Na komune sumasia eska nyonso zali na ndaku na yo ngolu na nzambe au nom de Jésus-Christ. Alléluia. Ekomitan fiansuma ngolu nzambe na maloba ko bimisa loba ngolu na nzambe maloba ya foi, acte de foi ezalaka puissant, l'acte de foi ezalaka na nguya bando sa ngolu epesa puissance na acte na yo ya le bon délit au nom de Jésus. Alléluia. Rabasaka gamaege au nom de Jésus. Yebisa nzambe ngolu na yo epesa acte de foi na ngai makasi au nom de Jésus. Makasi na kombo Yesu Masia. Makasi au nom de Jésus. Makasi na kombo Yesu Masia. Makasi au nom de Jésus. Misunanga ekendaka na mabe mato inanga koka ka mabe ka nyonso mokili baposa nanga kaka ya mabe nyonso kaka ya mabe ngolo lobela nzambe nguya ya maloba nguya ya losambo nguya ya kondima Sois sanctifié maintenant à travers le sang de la grâce. Sois sanctifié maintenant à travers le sang de la grâce, le sang de la purification, le sang de la justice. Yangondo banda ko invoquer sikoyo. Yangondo so place na kati ya motema na yo. Pesa attention na molimo au nom de Jésus. Makila wana ebana ko frapper nyoso kangayo. Ebana ko frapper nyoso suyayo. Nyoso utilizaka yo. Nyoso batasha mabe. Nyoso ambindo satana na vina yo. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Makila ma Yesu. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Makile kata makambo. Epetolio ekatili kambo. Epetolio ekatili kambo. Au nom de Jésus. Nandaku na yo. Bandu sopa makila.
loba makila justice mutu moko te akoka kosala nga mabe na ndako na nga même libota na nga même baninga na nga même nani makila justice sopa na ndako na yo sopa na ndako na yo makila wana siko mbula makila ngolo justice na ndako na yo toko nikwa bandako au nom de Jésus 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 Christ au nom de Jésus Christ alléluia makila wana yango justice yango kata makambo yango maintenant makila na ngolo ekendo kata makambo sikoyo nazolobela yo ekendo kata makambo o ya vina yo wana ya vino kendo kata makambo o nyoso elia yo o nyoso satasha na yo o nyoso kangama na yo eza ya nzambe te makila ne bana kokata ekata longola au nom de Jésus alléluia korika maigono kama yake sanda kama yako robo sakaraba yake kama yenga maya baba na kombones masia na kombones masia o nyoso liayo o nyoso kangayo o nyoso vandisayo o nyoso kangayo echayo na boloko na lobi maintenant ezala ba kraka ezala ba contrevoler ezala ba cadena ezala mifiniko o ba kangayo alléluia banda ko déclarer liberté na yo déclarer liberté na yo yebi sans zambe je déclare ma liberté maintenant au nom de Jésus-Christ nengina dépendre totalement na nzambe senga liberté na yo na ko dépendre na libota na ngate na ko dépendre na libota na ngate na ko dépendre na pensée mandokité na ko dépendre na maloba ya batoté na ko dépendre na mokama batoté au nom de Jésus-Christ. Au nom de Jésus-Christ, au nom de Jésus-Christ, au nom de Jésus-Christ, déclare ta liberté, au nom de Jésus, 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 déclare ta liberté, Azam Zambe Maram, liberté na yo, kenda ko déclarer yango, au nom de Jésus-Christ. Alléluia. Bible dit te feront la guerre, mais ne te vaincront pas. Abi ne touche pas à mes oins. Ouvrier nyo so ko mériter salaire na ye. Yebi sans âme. Nyo so ekanganga. Nazo ndenge nazo ba maloba oyo. Ezonge sike uta. Oh nyo so bazo charge ya ko combattre yo. Tozo zongisa. Retour à l'expéditeur. Ceux qui va se repentir au nom de Jésus. Retour. Yebi sans âme. Ezonge sike uta. Oh ba tiranga ba nyama. Ba tiranga ba symbole. Ya ba kabal satanique. Yebi sa. Oba tela yo posabitabe osieta yebi sanzambe oba tela ulikuli yo zinda oba tela mafuta na nzela ya ale bana kuzongisa yango lobali zongisa yango ema na kuzonga ema na kokwea na komesmase alléluia balingi ba sacrifier Afrique yebi sanzam makilana sopa na ngomba Golgotha mabe onyoso baze ko kana ko saboter Afrique tia mondelo makila tia mondelo komba exclusion en Afrique et protéger Afrique mboka na Congo au nom de Jésus alléluia au nom de Jésus alléluia makanisi ya mabe likolo Afrique ko sacrifier Afrique continent ngala yo ko sacrifier mboka na yo ko sacrifier mboka na Congo ko sacrifier Cameroun ko sacrifier Afrique centrale au nom de Jésus-Christ. Au nom de Jésus-Christ, yebi sans ambe, mondelo combat Jésus-Christ, yebi sa mondelo, keno cha mondelo, na komba na skusu masia, alléluia, banda ko déclarer, lobanzam, maboko nange simba, pendant 2 minutes, yebi sans am, maboko nange simba, misu nange mona, na simba promesse, na simba accomplissement à la lisolo pambate, et à la témoignage, accomplissement à la partage à vie nanga, yanga e mona nga, yebi sans ambe yanga e mona nga, ya zache mona ki zache, anga ko mona Yesu amoni ye, yango pe na lobi yango e mona yo, ya yo ebenga yo, la profondeur fait que la profondeur, e mona yo, ebenda yo, na mona mwasi moko, bonere landaye, na mona bana moko mapasa, au nom de Jésus zwa bango au nom de Jésus, na mona mama moko za kolela mukongo, na lobi yango ana guérison, ya solo banzeti bacho na mukongo, na ko déclarer ma guérison au nom de Jésus-Christ, au nom de Jésus-Christ, wana mboka France, koraka baya basa, au nom de Jésus-Christ, kangwama, na kule susu masia, alléluia.
yo baitilizaka yo bazwa image na yo balataka yango bandolongola image oyo bengaka maske wana yebisa nzambe image nyonso balatisanga ya malade ya molimo image nyonso ya kolela loba na kolela lisusu te nazolongola image wana na kombo na yesu masi aleluya image ya bénédiction nanga image ya mérite Jésus au nom de Jésus au nom de Jésus au nom de Jésus au nom de Jésus ya yo ya baninga te ya yo nde mibondelela kota muzindo eza na mutu te akozwa place par rapport ya nzambe mibondelela ata kureke awa mibondelela kokata losambo te au nom de Jésus nzamba malamu nzamba bikama nzamba solution na kombo na Yesu Masiya abongwani te aza lisekwa ya kimia pe abomoy yango topamboli ye yango tokumisi ye abongwani te au nom de Jésus banda koyebisa nzambe baflèche nyonso oyo bakotia na nzela nanga nazopikola baflèche nyonso oyo batia na bomoy na yo pikola yango nyonso baflèche nyonso batie na 2020 na yo pikola yango au nom de Jésus-Christ pikola yango na kombo na Yesu Masiya pikola nyonso oyo bayebi na kotia na bomoy na yo oyo eza nzambe te kenda kopikola au nom de Jésus-Christ kenda kopikola na kombo na Yesu Christ Masiya pikola baflèche oyo batie na 2020 oyo ezali ya nzambe te pikola nyonso batie lio na 2020 oyo ezali ya nzambe te kenda kopikola nazopikola nyonso batie linga oyo ezali ya nzambe te nazopikola oyo ezali ya nzambe te nazopikola oyo ezali ya nzambe te pikola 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 2020 mois d'avril kenda kotelemela pikola esprit wakambaka mois d'avril kenda kotelema esprit wakambaka mois d'avril koyisa ye esprit wakambaka mai kenda kokoyisa ye mai juin kenda na juin kenda kokoyisa esprit wakambaka mois de juin esprit wakambaka mois de juin koyisa ye mois de juillet mois d'août mois de septembre mois d'octobre mois de décembre kenda kopikola yamba elonga 2020 malgré ma mort bakufe kozala ebele tu seras épargné au nom de Jésus-Christ. Alléluia. Yebisa nzambe prise en charge à soleza yo. Yebisa nzambe prise en charge à soleza liyo. Alléluia. Mitika paneloba papa salanga oyo lingi. Que ta volonté soit faite maintenant. Nasengi mais mokano nzambe nde kateli. Mokano nzambe nde kateli. Yebisa nzambe mokano na yonkolo yangonde mokano nzambe yangonde kwa jina la Yesu Kristo bonde. Alléluia. Mapenzi yako que ta volonté soit faite maintenant na losambo nanga na losambo na yo na intercession oyo na exhortation yoki mata longa simba témoigner bika bota bala kangwama au nom de Jésus-Christ qui est notre Seigneur et Sauveur Jésus-Christ. Amen. Nzamba lola aeba na kopambola yo na kombo na Yesu Kristo Masiya. Amen. Shalom na kombo na Yesu Masiya. Amen. Nzamba pambola yo. Rendez-vous ezali lobi na 22h toujours ko bungisa makanisi na yo te kozala distraite oyo nzamba pesi tango ata 3h bondela prière oyo il y a quelque chose eleki na kati ya mabota il y a quelque chose eleki na kati na bomo na yo. Alléluia. Je sens la puissance de Dieu na kati na bomo na yo. Je sens la présence de Dieu na kati ya ndako na yo. Je sens la présence de Dieu na musala na yo. Merci. À Singapour baomona Paul baotatola na zongisi sengo na bikisi pe na kangoli yamba yango na kombo na Yesu Kristo Masiya. Amen. Shalom. Que mon Dieu vous bénisse au nom de Jésus-Christ. Amen.